landa biso vraiment na ransi boyo ki mama auti ko se présenter awa. Alors na zozong c'est les maloba akoka ko lobela biso. Nini oyo nzambe atie na kati na ye. OK. Donc yango wana. Donc maman en attendant partager hein. Yes. To éviter filer nini batu bako ekokwela batu po tozana posa filer na nzambe et kamata maman moko ou mutu moko ou musala na nzambe moko. Donc la présentation je crois na auto le bango bien. Na lobby je suis maman Bena, je suis mariée, la femme légitime du pasteur du proverbe 30-30, proverbe 30 que je dois vous épier, pour travailler mingi, émission à Londres, à Wapi, à YouTube. Mais le lot sous Naza et c'est mon cache pour maman Florence a invité à sous comme servante pour te partager, pour que ça sous en plus. La chaîne Oyo, la main de l'espoir. Amen, amen, vraiment. Pour l'oiseau, maman Bena. Elle faut quand même la cher déjà. Ah, on développe une nanda pour bala cher. Maman si vous et nous ni on zambe atina katna o yeli bisonini tozana posa to yoka yo vraiment. Bande ko bazana posa pe ba yoka yo. Asa na sai on a cher. OK. Yes. Maman naza na ena samumalam. Amen. Na thème na yo oyo lobi souffrance à la gloire. Le mystère de la souffrance à la gloire. Le mystère de la souffrance à la gloire. À la gloire. Yes. Alors, le long na ko lo baboye na sous-thème na nga na yeli mutu moko la bonne nouvelle. Na lingala lobi sango malam. La bonne nouvelle. La bonne nouvelle. Wow. Donc sango malam. Sango malam na thème oyo mama pesi ezali thème moko mama toko ko sala ko ba séminaire na ba séminaire pe ko sila ka te parce que Bible eza zamba oyo mutako ko sisa zamba nyonso azate. Alléluia. Et parce que au moins eza pour la dissertation yo pesi le mystère de la souffrance à la gloire. Et moi je to tanga ba classe na ba dissertation ba pesa ka mutu na mutu développer na kata ya dissertation oyo sala développement na yo na conclusion tout. Mais tant na yo kaki thème oyo na yo olobi le mystère de la souffrance à la gloire na kumisa ki nzambe makasi. Parce que bato bakomona kaka titre wana mais na scène ngo eza na makambo caché auto ko développer le ministère ya souffrance na la gloire parce que au koloba gloire te soki mutu wana alekaki quelque part na souffrance te. Amen. Donc souffrance nde esalaka ke mutu akoma na gloire mais na ko sepela na lo bango na dévoler na basali na nzambe na bana na nzambe na lingi na yela bino bonne nouvelle na poko na lelo yango na sengi na maman moko ndeko moko soko zolanda sur la Facebook share partager à mon fils que am moko parce que tout au bon de la famille ata na filé o ata am moko alika. Amen. Ko ya mona banda na kumisa nzambe mingi moni conférence sur la ba maman conférence sur bazo monter faut avoir comme on a YouTube. Donc na kumisa ki nzambe il y a ezana maman moko famille wana basala 5 baloba na kate. Mais la conférence parce que tout na somi les conférences on va baya ki belé est-ce que va baya ki boy mais basala 5 cas baloba na kate ngapi na iba kitelo maman na bengi après conférence de pour sa témoignage c'est-à-dire na conférence on ezali que maman wana nande wana mususu baloba na kate pendant 5 ans baye kokuta na kata conférence wana etango bakuta nde bayokani bakomisi makambo nde ko mususu apesi maman wana 50 livres maman na lobi na prochaine zakita lelo ko mokote esungiye basali réconciliation ajumbongo oyo ke oyo soko na piaka osata na ene kuta te me muta o peso 10 livres 20 obi ndeke sala de sali maman na émotion. Alors conférence on a peut-être d'ailleurs ka fona maman wana. Donc 5 ans bato baloba na kate nde bato balobaka o bato bayaki ebele o comme même chose tozo loba ah peut-être tozo linga bato batale ebele mais peut-être nzambe alingi asauve ka ame moko. Yango mama nazobenda yo soko oza na bolingo na ndeko mwasi mobali partage kabolela epo toza na bonne nouvelle na pokwa na lelo na mama nalobaka ngo la bonne nouvelle, l'évangile au biso tozoteya basali na nzambe baservante de Dieu biso nyonso l'évangile oyo toza kosakola yango l'évangile oyo changeaka te eza évangile te l'évangile de Jésus-Christ eza évangile ememaka transformation ememaka libération ememaka bénédiction ememaka mutu na gloire. Amen. Donc soki oza na kati évangile ote akasa malam okenda ke église mais vie na yo ezo changer te c'est que peut-être évangile wana il faut qu'on vérifie ya malam. Alors le ministère de la souffrance à la gloire maman nangai
ndeko na ngai papa na ngai mosali na nzambe nalingi nayebisa yo eloko moko parce que Jésus-Christ sur la croix amemaki mikumba na biso asufaki akufaki mpo na ngai na yo ezala oza mosali na nzambe ozala serviteur akufaki anyokomaki boyebi souffrance nini yesu amonaki yango mpo na ngai na yo lelo tozala mais souffrance wana ezalaki mpo yo ozala sauve ngai nazala sauve mais lelo souffrance wana toza kozongisa ye lisusu yesu na kati na souffrance na ekulusu oyo ye amonaki esalekaki tokotanga ngo na bible na okende mamula ye mingi te tokotanga na bible oyo souffrance wana lelo ememi ye na gloire mais ebele bayebaki yango te souffrance oyo amonaki mpo na ngai na yo etindiki yesu ke akota na gloire oyo bible ezolobela biso ke aza na droite du père oyo azali kointercede mpo na baeli alors mama na ngai nakobanda na premier volet ndeko na ngai papa premier volet nalingi naloba spirituellement nalingi napesa bapoint moko spirituel oyo ya mystère ya souffrance mpe à la gloire et na nsima na koya kokita na ndenge ya bonzoto oyo makambo oyo basouffrance tozoleka nango parce que yesu apromete biso mama na ngai nayebi te soki okoki kotangela biso na Romains chapitre 8 verset 18 tokoki kotanga yango toyoka ndenge nini bible elobeli biso le mystère de la souffrance à la gloire parce que ekulusu nyonso ekokisamaki nzela nakoki kozwa bible na nga ou mama anatanda azopartage e tomeka kotanga yango parce que tokoki kaka kosala récitation te mais todémontre yango na kati na bible na romain parce que na bible ya romain paul moto azoloba ngo na bayekoli aza koaverti bango aza koyebisa bango ke eza na gloire moko oyo ezozela biso quelque part parce que toza na basouffrance surtout biso nazobeta se te biso toza na kati ya évangile oyo tozoprêche évangile oyo tozosalela nzambe eza na gloire moko oyo eza kozela biso c'est le ciel kokutana na yesu mokolo wana gloire wana nde lelo oyo toza kolobela ngo e tokoya kokita na deuxième gloire oyo ezali physiquement tozomona bato oyo ndenge nini baza kosufri baza koleka na makambo ebele parce que okoki kovivre gloire te soki obungi te wana na kozonga nango nsima nazongi na motu na likambo oyo soki tokoki kotanga na romain mama Romains chapitre 8 verset 18 verset 18 yes les mystères de la souffrance à la gloire yesu apromete biso yango paul alobi yango biso nyonso nalingi namemelo évangile oyo eza kochange na temps oyo tozokende homme de dieu servante esengeli vraiment ke tovivre gloire wana gloire wana tokovivre yango ndenge nini parce que ebele lelo tozopaka yesu lisusu na ekulusu ngai nalobaka yango bible ezobisa biso elobi bible nakoluka version wana meme à la prochaine topesa version ebele te mpo tosambule te bible elobi bo bazalaki bale premier bakokoma bale dernier bao mpe bazalaki bale dernier bakokoma bale premier bamama batata tosala keba biso basali na nzambe totangaka bible tokeba bible liloba na nzambe ekosi te soki otali bato bazalaki kopela moto na debi lelo bakoma malili baza lisusu te na kati na bonzambe lelo oyo ebele bakoti malili mais nzambe oyo alobaka na liloba na ye akosaka te ntango totanga bible fo tomaniolaka yango toyebaka parce que na ta ya noe abikaki kaka mwasi na ye bana na ye tolobaka bana na ye na famille na ye bana na ye basi na bango nde bakotaki kola pesi noe baprincipe alobi sala tonga masu ayebisi bato bandimi yango te yango nalingi na préparé nalakisa yo gloire parce que biso toteyaka moni biso pateyi mingi toteyaka mais tovivaka makambo toteya te yango nalobaka mingi ntango tozoteya bato biso moko fo tomiteya parce que lolo ezali lifelo ezali mamoko otanga merci maman bakomi balobi boye Romains 8 18 j'estime que les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir qui sera révélé pour nous. Yango nazo manqué épître maman so manqué épître atanga kitoko c'est une servante de Dieu atana action ya kotanga Bible parce que chacun sa grâce épître grâce aux aïtos so manqué yo zamba pambo épître to manqué yo à lecture vraiment à la prochaine amozala to inviter maman ngai oyo Paul papa nanga Paul muta
azoloba oli souffrance présent oyo lelo tozomona biso chrétien souffrance nini ozoleka nango surtout lelo pasteur toza na pasteur ya solo toza mpe na pasteur lokuta toza mpe na baservante ya solo baservante ya lokuta mais baserviteur ya solo na baservante il souffre dans l'évangile. Mais comment ça n'était pas souffrir et ça n'a gloire mon cause c'est là où quelque part sur le fidèle parce que Dieu compte sur les hommes fidèles. Amen. Bah on va dire les fidèles Dieu compte sur eux et ça n'a gloire mon cause c'est là où quand il s'est Abraham a dit je rendrai ton nom gras. Est-ce que tu as dit papa si va souffrance sur les droits venir oyo Abraham a dit alléluia lelo ya mo to so mona partout ba so luka gloire ba sene za ba so luka gloire ba sene ba so luka gloire ba koko tati na ba fétiche ba koko tati na ba magie et ça ba gloire mon ko oyo ezali éternellement te mais biso to so luka gloire oyo ezali éternellement ya libela donc attends souffrir to yebi ba pasteur lelo oyo bana basi ba koma ko tshaba pasteur ba piège ko ba moni ba mona lelo ba pasteur kala ba ndoni ga ko bala ba ngote biso to bala ba pasteur ba tuna biso masolo ba pasteur alléluia pasteur na kala zaki muta ko chola muta papa muta la goma za le côté ça pas te tengama yes ba tuna biso to bali na sai na nzambe pona ko vana na musali na nzambe ko za na musali na nzambe za facilité musali na nzambe ko so mbongo ba junyoso apesa mon acha mon évangélisation yo kufinza na bana et ce que ça mon so comprendre te o créer musali na nzambe za muta ba jeune na ba ngomba ko mata siko so ki ya matingomba to lelo to mon fidélité côté belé papa chez belé o babali ba sai na nzambe lelo mobala ke jeune 7 jours ya tikali ko déconner mon ya ko na ke basali ya nzambe ya solo mama musali na nzambe ya benga na ko bala les portes quitter musali na nzambe fa bala une servante pas capable pour na ko soutenir musala wana alléluia eza musala ba pasi eza musala ba nzala eza musala ba obstacle pe soko leke ta prendre au comme na gloire alléluia lelo oyo biso tobali ya serviteur akomona ye aza star mais na ntango wana biso tokutanaki na bango aza mokie aza nzoto mokie otali ye akomoka moseleke te otala mai elamba lake biete moto akomela koko hinga ye limbisanga mama po lelo biso tobali basali na nzambe bato biso baotala mibali na biso bazotya bango bapiere bazotala bango na mosika aotambola na voiture ya biye surtout biso tobabata poto afatala na poto akomotyele bapiège nete bafacebook makambo ebele mais na ntango wana biso tokutanaki na bango eloko te babengaka ye kutu baregule atikala na jokini moko babengaka ye entraîneur mais entraîneur wana lelo akomi mutu bapromese kutuka mosusu na lekokisami te mais yo kuna ozotia misu na gauche na droite les hommes de Dieu ils souffrent mais basali na nzambe biso baservante na nzambe totikalaka na kosouffri te eloko eza important c'est-à-dire ke tozala fidèle na nzambe po toyeba kovivre gloire alléluia tokovivre no gloire na awa na se mpe eza na gloire oyo ya monene oyo ezozela biso amen eza lola mais okoki kovivre lola wana kaka boye te kaka boye kaka na facilité na bopete non il y a un prix à payer sikoyo prix à payer yango eza nini mama tokeli na lolakisa biso prix à payer yango eza nini prix à payer mama oyo esengeli biso basali na nzambe tozala yango eloko ya liboso ezali kolinga nzambe amen kozala fidèle na nzambe alléluia koyeba kose sacrifier parce que mosala tozosala ya nzambe eza mosala ya sacrifice ngai naza na manchester me naye na bottom naye kona esengo te babangonaka te nalingi ame moko asimbama surtout na temps oyo tozokende ngai mama bena na vivre na 2021 nalingi na mepreuve peut-être omona image yango après alléluia image oyo ya ka nazalaki à l'agonie mama Natasha te kabenganga kutu les ressuscité de Dieu alléluia po nazalaki mokufi lelo nga na koteya te nde tozabu mais kola salinga grâce yango tozomona ndenge ozomona mama bena nalati boye na zabu nazali so mama bena na kala wana te donc banda naleki l'épreuve wana na 2021 nde nazongi mentalité nanga mutu nanga ekoyemona makambo mosusu ya nzambe ndenge na kosalela nzambe donc façon na ngai avec le temps tobanda koleka na émission mpona kosunga pepe na surtout biso toza na Europe Europe kondima eza ya kokufa baimage yango oyo nazalaki mokufi bato lelo azola banazoluka gloire ya voiture ya mbota wana eza bagloire moko oyo koleka bagloire oyo seigneur tozela oyo eza ya lola nga babenga nga mama bena ressuscité bazolanda je crois bazolanda image yango wana batieli biso wana
ya komona ndenge mama na biso benazo loba awa donc ba imagine ya mwana tamba saki na hôpital na tango 2021 ya yambara pe moi batie na juin 2021 ya au niveau akomaki donc eza ka mon témoignage na ya mon poussé de ya mwana ne batie pour tout mona makambo azo te ya esuka kana ko te ya te mais to vivre de tout mona ba bilili boye la ressuscité de Dieu. Et c'est vrai. La ressuscité à solo. Je suis ressuscité avec le temps pour partager nos témoignages. Pour la sabato, oui, la temps pour tous qui ne battent pas ça quand on bato bazo sala blague nanzana tala nzambe oyo biso tozo tatula ya mweme nazo sala ba étude na ngai naza ko sala ba analyse ezala ba partage makambo belo to ba mingi ngana yo to ko ba sur ba prière parce que nga spécialité na mingi ezalaka sur la prière bato ba obondele belé mais ba obongo maté ezote yama mais bato ba obongo maté qu'est-ce qui ne va pas maman il y a quelque chose qui ne va pas parce que Bible est sur la maman et le Bible notre Dieu, il est le Dieu qui se cache. Bah, on va retrouver. Alors, si tu continues la sincérité, tu as une candidature à la solution. Ngai na kati na liwa oyo rakuta ina nzambe. Penga mama benande na nzambe naomona makamususu na ndenge mususu. Ya momoni na kolekaka na nzambe na message tango na utaki na liwa oyo. Le Seigneur m'a parlé parce que ma message, il faut la circuler, ma message wana na ba YouTube parce que calamité na okota na Facebook na page na po na le kaka une fois pour partager ce que le Seigneur m'a dit. Le Seigneur m'avait dit excusez-moi parce que l'émission c'est en lingala parce que tous les gens sont en français mais maman bena tu parles bien mais nous pas français. Donc tous les gens même interprète en français na ba ndeko message est passé. Tous les gens pour ça ba mangala té. Donc, le message que le Seigneur m'avait donné, quand j'étais à l'agonie, le Seigneur m'a dit, mon église n'est pas encore préparée. L'église de Dieu. Maman, juste aux hôpital. L'hôpital. Ok. Dès que son message. Mais na comme en anglais, et en anglais, et en français. Ok. Le Seigneur m'a dit, mon église n'est pas encore préparée. Est-ce que le retour va passer sur ma finale avec la pasteur? Papa, on a essayé les amis. Il fait grâce à qui il veut. Amen. Et il a dit que si le Seigneur m'a laissé, ce n'est pas pour rien, c'est pour sa mission. Et je dois travailler pour la mission qu'il m'a confiée. Ok. Il y a un maman église ya solo l'église n'est pas dit. Donc, au moment de 2022, tu te comptes à 2023, l'église est solo. Parce que maman ndenge tozabo église na le badidi église eza na kata des ordres na ba pasteur na biso bate na ba biso nyonso kola zo senga biso il faut tokota na repentance c'est quoi na ko banda na 2022 na ndeni tozali na 2022 toke na suka décembre tu te kota 23 nzamba ko ressusciter ba servante na ba serviteur ya moto pour na réveil. Alléluia. Parce que l'église est en train de on a vivre l'Iwa. Na zali l'Iwa. Na kufa. Il y a au moins la chose qui va kufi. Na zakashu na suso. Na zakashu na suso on est parce que na mon potan on a na ko sa ba photo na zone na mille langa moko. Il y a moi na commencé à préparer avec la témoignage pour ça na comment préparer ba. Même na ba tango na téléphone na ngai bato bazokufa bazwa banimero yango wapi na Manchester awa nalobaki tosala émission moko na communauté président Chiri tokozwa mpe basali na nzambe tosala émission wana ya communauté parce que bato wana ntango bazokobela bazoyebisa biso te mais soki bakufi bazwi banimero na biso batie na batelefone bakomi kotina bacontribution bamosusu te bazowela mbo non basali na nzambe baa na mboka oyo eloko mpe basango basala yango soki mutu bamonika azokende ala goni bazoka basango mpo baprépare mutu wana. Mais biso tozana ba pasteur musu bazana na église de Gove. Soki mutu aza malade et lo kali boso ko wela et vous préparer mutu parce que vous éviter parce que c'est Dieu qui décide. Soki akobika soki akokufa. Ngana zana témoignage na Manchester ba mama ba baye yango. Sio na biso vero akufa na nda. Ngana bimi na hôpital na kieko sala ba shopping na kieko kuta ne pe na shopping akondi ajolenga ngana mona kite ya beninga. Mama be natali na bini. Osana mutu te akoko edeo. Ote yeko na utaki hôpital na memai na taxi nga pesa mona bini ko pesa mbongo te nga na kofuta taxi mena chika yo après ngai na continuer mais so na komi nga na obonde la pona yo
ayesinga oui maman bena na kosala ngo po nazobenga ambulance po fona sona sona hôpital ngabi oui soko zona hôpital yebisa biso chambre kufa tolandela na bonde na yebi soki na papasi na Manchester soki mutu mosu akutana ne avant kufa gloire au Seigneur mais ngai na bondeli mpo na ye nayambisi ye Yesu na rome obibi lobi si tu confesses de ta bouche eloko liboso natunaki na lobi est ce que omelaka makaya abima bela na tika makaya na mela Yesu makaya te nasali ye prière na bondeli mpo na bi Nzambe elimbisa masumu na ye parce que basali na Nzambe lelo mosali na Nzambe aza na nguya na droit ya kolimbisa masumu na moto ata asimbaki bakisa ata azalaki ndo ata azalaki nde mosali na Nzambe asolo aza oye aza na pouvoir wana ya kopardonne Nzambe apesi bongo apesi bango pouvoir wana nazozela sere ke abenga ngai mpo ke ayisemaki naza na hôpital boye dans une semaine sere akufa na ndako pendant une semaine bato bayebaka te naye te soko oyeba lisolo wana oui masolo laki oui toyoka lisolo ya sere moko akufa na ndako sere oyo akufa na ndako o ngai nasala ekulia mpone nazozela ye mpo tokayeba na hôpital ekotemi na kende le sere nayebi te soki naza le sere donc sere wana aza na repos aza na lieu de repos parce que akufi na kimia na yambisi Yesu na priya mpo na ye akufa na kimia donc nabaki Seigneur soki ezaka ngai okutanisaki nga na ame oyo mais cette sere elle est dans le repos amen yango mona communauté na biso bato na biso bazoyeba te mutu soki aza malade il faut préparer parce que eza na gloire moko ezozela biso alléluia gloire moko eza likolo ezozela biso wow yango mona basali na nzambe baza na mosala ebele baza kosambrouye bazowela o mondimi na nga akendaki kuna eske mpa bandimi baza bandimi na biso bandimi baza bandimi ya nkolo baza bandimi ya prophète te baza bandimi ya papa wili te baza bandimi ya pasteur tel te ya pasteur Patrick te bandimi baza ya nkolo alléluia obi naza na mosala monene yango moni na créé naza na deux groupes ya bamama oyo nazotravaille na bango na ligne ok groupe moko ezali la femme souffre en silence na groupe moko ezali les femmes qui relèvent les défis ok parce que nga mona azalaki na souffrance mpona longo nga na souffrance sikoyo natelemi mpo fe na relever badéfi ya souffrance amen amen et tozokota na zoom wana na groupe oyo qui relève les défis eza bato nyonso te eza sélectionné mpo eza lokola Daniel na les trois compagnons na ye wana moto akota te fo ozala sélectionné mpo tozokomituna mituna mpo makambo ezokende tozokomprendre te église modele ezomarche eza yango te maintenant il faut tokota na bozindo mpo ngola alobi nazoluka kaka mutu moko na village mutu moko atelema siko soki biso na groupe wana toza trois tozosambela Nzambe na sincérité nzambe asala te aosala mama baeglise ezobota lokola mayebo est ce que eza ka permis ke bato nyonso to bafungulafungola baeglise maman il y a des choses église ya nkolo na ebandi te ekobanda nde kobanda yango ozomona moi bata oyo baliwa moko ezosalama basimbitima est ce que biso na kala bato bazala kokufa ndele bakufa mais non tout ça ce sont les signes il faut basali na nzambe bachanger bamessage batika bamessage ya babénédiction bamema bana na nzambe na kati ya bosolo parce que ye eza na gloire moko oyo ezozela biso eza na gloire moko oyo ezozela biso likolo bagloire oyo ya sete me bato balo o mabala meme mabala nani akotela te tokotaka mbalasi mabala lelo eza bouge na basali na nzambe na bao bayebi nzambe te ndenge moko o libala bible elobi ke c'est l'institution divine amen institution bato batanga bafrançais institution ezali neti balwa neti biso toza na mboko ya queen asali balwa na yo olongola balwa wana okoka te mama siko balwa eza oyo okuti mpa nzambe bato oyo eza eloko eza na se awa likolo ekoki mpe motu nyonso aza na desordre akata libala na ye akozala juge alleluya ebele bakosanga meme elola likolo ya makambo mabala kotanga yango bien te yango mama so oyebi ke libala na eza ya yo ata mobali akoyi ata bunda olonga mobali wana alleluya vraiment soko oyebi ke révélation eza mobali na eza ya yo sauve mobali wana komona teke parce que soki akufi na maboko na yo yesu akotuna bible elobi abi mobali ayebi nzambe te akobika na nzela ya mwasi ayebi nzambe mwasi oyo ayebi nzambe te akobika na nzela ya mobali ayebi nzambe soko oza na révélation ke oyo eza yanga bunda ta akwei komeko po bible elobi ke biso bakrétien tokweyaka na biso mabe ezali nde ofanda na kati ya lisumu okokweya kupola telema leka kende alleluya yango wana naza kobeta sete basali na nzambe bana na nzambe eza na gloire moko ezozela biso na lola totambola na obanga nzambe cherchons à être fidèles avec Dieu. Amen. La crainte de l'éternel est le commencement de la sagesse. Alléluia. La mort vient comme un voleur,
liwa yaka lokola moyibi eye oyebi te nga mama mela tosola nga na o soki nakende kilo nde tosoli nga na o te badokte batie maboko na motu bakosu baotya meningite yango nga na bela nayebi kote euta te nga nasali science infirmier meningite yango bana mike mingi nde babelaka meningite meme bango baokama na poto bameningite existaka vraimen te yango moni bitumba na biso toza na bitumba soki oza fidèle te okovivre gloire te ya lola mpe na se awa okovivre gloire te meme opistonne omata likolo il faut opaye prix mpona kovivre gloire okoleka na mais soki ozotambola na kati obanga nzambe te otambola na fidélité te mama ovivre gloire na ndeni ovivre yango te yango ozomona bahomme de dieu nazosenga bino bochange évangile évangile lelo biso tokondela mingi epuis naza na assurance wana parce que bible ezolobela biso ke oyo biso tozo kobondela tondimaka ezosala ke nzambe azoresuscite parce que alobi eza na 7000 hommes de dieu nano basagenue devant badieu ya bali te eza na ebele oyo basimbi bakisi mpo azwa gloire mais gloire wana ekoleka nango eza basali na nzambe mosusu bakufi ifo kobituna okokobituna mpo kobituna te eza bato mosusu akufi ake na ye nzambe ayeli le pourquoi parce que Dieu, notre Dieu, il est le Dieu jaloux. Nous avons acheté la batuta. Acheté la batuta. Alléluia. Maman Bena, donc, Maman Bena, zote ya biso, aye biso sango malamu. Tem na yo la bonne nouvelle. Ya wanda ye biso azote ya ona ndeko moko na bongwanite. O aye bi Yesu te. Na ba o ba ye bi Yesu. Aga ye lisusu na donc aye na sango ya sika. Pour échanger biso pour ebongo la biso mitema pour to bongo na to tika misali so mabe ba vi wana ya kala donc to kota pena ya nzela ya nzambe ya solo soki yo zaki lokolo na nzela lokolo na zamba ya moko na église e moko zana opembeni donc ya ye na sango malamu ko ebisa biso to zonga pena to zongela pena nzambe ya solo mama to continue na biso yango mama na ngai évangile echangeaka te eza évangile mutu nyonso akutana na yesu évangile na amen bato batanga la bible te et puis ça otanga la bible nalingaka nayeba pense ya nzambe eza nini alingi aloba nini ntango alobi ke azoluka motu mpo na brèche seke eza na bato baza te mais bato bazoganga bazolo mais uwe yango ngai naloba nzambe soki bakozala te ngai nakosala tour na pratike naza komituna bakestion ndenge jeremie bandaki komituna jeremie ndenge bandaki komituna azwaki baréponse pourquoi ma souffrance éterne yes azwaki na réponse na ye nga mpe naza komituna seigneur évangile na yo baéglise ezofonse surtout badéonation na biso asa badi na balabala moko ata soki bibisi kote ombunda eske bato nyonso tu wana bazaka oblige fo bafungola l'église epuis bato baobongwama te eske wana eza baquestion oyo ngai nazocontinue yango na nzambe mpe nazotuna ye parce que dieu m'a ramené à la mort à la vie alors atiki nga na kati ya biso yango mona mama tozola bango en général mais eza na makonsu tokolobela yango mpona biso basi omoni biso basi esika mibali basukaka biso tokontinaka amen yaso basi eza kaka te ngai lelo mabela nde naza koso balobi meme nakenda ndotoka baye na baanglophone moko baoluka babenga o pasteur sister ruta je sais pas ngai non ngai nayebi bible bien nakokoma pasteur te mpe nakokoma apôtre te ngai je suis une servante. Parce que le ministère est donné aux hommes. 5 ministères, dans mon place, bataille comme la maman Benay. Ata Anja Kiti, non, ni mamoté. Et comme Anja Bachira, il m'a dit, Baya Koko, n'a pas de écriture. Bible est ça, ça va être ça. N'a pas de souba dans le bateau, mais il y a pas passer. N'a pas de au moins, n'a pas de Ata Anja Kiti, ici, comme pasteur, comme il s'occupe pour jamais. Je reste dans ce moment. C'est comme maman, c'est la place où on a dit grâce à ça, il y a mon tour. Ce qui grâce à maman, on a zana où il y a apôtre, bien ça pasteur. Et ça grâce à ça, bâti pour on a eu. Ce qui ont dit matin, mais il y a soit zana grâce où on a ce soir au bout. Ouais, on a le but pour la maman. Ah, on a le but pour la grâce selon les villes des autres terres. Ok, selon les autres choses. Ndenge nazososola bible ndenge teinga wana tolobelaka mo un jour tokosala mo débat tobenge epitre tofandi tosolo mama ndenge naosala mosala te ezokana kala pasteur eza kodépendre na mutu na place na ye nzambe abengeli ye wana à la prochaine kodéveloppe yango po mwasi mama toza na charge moko nde toza na charge ya bapasteur toza na bacharge ya bana na biso toza na bapasteur baosouffrir na baéglise on va me dire, prie pour moi. À ce moment-là, à ta digne, à ta offrande, à ta mais à ce moment-là, il faut aider.